Mbote bandeko balandi bino ba buzu bongo bakwa kolanda biso omokolo malelo ya solo na bisika biso bozwami mbote na bino ya solo tozali penza na esengo ya koyeba ete bozali penza ebele ya natina kolanda bongo émission na bino bomese na kolanda tango nyonso na kombo ya tolobelango ekoyaka tango nyonso na tina kolobela actualité na tina kolobela nyonso ezotambola malamu na oyo ezotambola malamu te ya solo tokoka liboso elobeli na biso na tina ya kolobelango o liboso ya elobeli ezali bongo ya bino ndeko ya tango nyonso na kombo ya Kuti Mayala oyo totelemi na kati ya Congo Conscient TV na tina ya ko-conscientiser na tina ya kolamisa bongo makanisi ya moto moyindo pamba te moto moyindo makanisi ezali bongo ya kolala ya solo tina ena télévision na biso to pesha na biso bengami bongo Congo Conscient TV kasi tokozanga te ya kozongisa matondo na bino bayo bozo tosunga biso tango nyonso wana tomoni bongo na Canada na Caligari bojo kongolo yenga masolo ya kati masolo tozobeta toujours masolo ezoleka kitoko makasi na bosanité boss Charlix Banks na yebi kozolanda biso depuis Canada ezana ezosala kitoko makasi na bosanité boss Ntingi Cristiano ozawana ya mama Arlette Mafuta toujours na Canada na Montréal ne makuiza mbasi longo ki mabela nen bino na bozo soutenir biso zo sala biso penza kitoko makasi na bosanité Jean Baudouin président na biso nyonso wana ezo sala kitoko makasi ya solo pona mokolo mwalelo tomoni ete tokuta na bongo moko molobeli ya religion vutuka lisanga ya religion africaine vutuka fumuki mbangu ya solo na bangonde tokobeta bongo masolo kolandela bongo situation politique epai wapi mokonzi ya mboka wati kokota akuti mboka ndenge nini epi maye nyonso azali kokutana na yango eske ya kotongela mboka ekosunga ye nde wana toko parcourir vraiment na kati ya plateau na biso na tina ya koyeba nini na nini ezali ya solo na kokende liboso na bango na tina ya kopesa bango mbote na tina ya kobana émission na koloba ete mbote ndeko nanga mopanzi sango Tata Kuti mbote bena bandeko yonso ba joy bongo libaku ya kolanda biso omokolo malelo matondo mingi ya yambo ezali ete bandeko baye babino bomitalisa ya solo biso to bibino pamba te ezali pemba na bino ya mibale boya bongo na etando na biso ya Congo Conscient TV na plateau na biso ya tolobelango kasi kozala susu mingi malamu bandeko baye bapenza bozali nani kombo nini pi mosala nini bokosalaka na kati ya religion futuka fumuki mbangu maloba na mboka na bino matondo ndeko ndombele botale mopanzi sango ya lobiko loposo moindo totambusaka manaka baindo bolamuka totambusaka manaka ya moindo television biso wana babundi ya etumba lobiko ya loposo moindo matondo mingi bandeko balandi wana tozali bongo liboso ya ndeko ndombele botali moko mopanzi sango molobeli ya baindo na eteni ya religion vutuka fumuki mbangu ya solo na bango kaka ndenge tolobaki tokosolola bongo kolandela bongo situation politique mboka oyo mokonzi na biso fachi to pe mokonzi président Félix Tshisekedi Tshilombo aye kokuta soki ezali lolengekani ya solo na tina kokota na siki ya émission na biso tokokende penza na kotuna motuna na biso ya yambo ekozala ete ndeko ndombele mboka ya Congo esili kozwa mokonzi ya sika kasi mokonzi yango akuti mboka na elo lengekani pai wapi tomoni bakerele bani déjà lelo yo bandeko ya lamuka bazali kolemba te est-ce que oyo ndeko na biso to pe mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi azali komona pamba te bango bazalaki na eteni ya opposition bazali ba oyo batukaki mokonzi ya mboka oyo auti kobima Joseph Kabila batukaki ye yango wana pe oyo lelo ye azali komona kolandela bandeko na ye lamuka est-ce que ezali mabe oyo asalaki ezali kozongela ete to pe ezali kaka lolengi wana nde esengeli kaka na bamboka na biso ya Felika maloba na mboka na bino matondo lisusu na eteni ya mibale matondo pona mutuna ezali vraiment kitoko epesa lisusu mwa pole na bandeko bazoi bongo libaku ya kolanda biso na mokolo wa lelo omoni balobi koluka te mokili yeba yo me yo yekola to yeba mokili tango yonso biso religion africaine votoka fumuki mbangu na bokamba miane songi nzina fumuku soki muzala mpanda na ngola to alaki bongo koloba bobima na makita ya mondele oboko jwa misolo po ya koya kobundisa bamboka na bino moto asali mosala wana makasi koleka eze papa Tshisekedi papa Tshisekedi Etienne wa mulumba azalaki ko s'opposer na nyonso
na Mobutu bandongwani le 32 ans à Mobutu bandauta 1982 UDPS telemi bakombataka Mobutu. Mose Kabila yeyi na politique autre que Mobutu. Mobutu aki enfant chéri ya ba impérialiste simanaye ya ko devier na cardinal Malula. Après politique à retour à l'authenticité, Mobutu akomaki ami fidèle ya ba impérialiste. Mose Kabila tango yeyi ennemi ya ba impérialiste. À la grande surprise, Papa Etienne Tshisekedi a télémé la musique. Pour l'intérêt à banani, l'intérêt ya mindele impérialiste. To tamboli, to lobby, na tango ya président Kabila Kabange Joseph le fils ya Mose. Quatrième président quatrième président tango yonso tozalaki koloba. Bato balati sibiso mokoloto ya bosoto. En disant que to dua misolo ya président Kabila ndeto koloba. Mais banaki bino bozali ba ya MP ba ya mouvance bolie mbongo mingi bokumisi bokonzi kasi boko banana poto zo mpolo. Soko bolobi ye banaki ezalaki makanisi ya bantu. Oyo yonso moto akokanisa ke ezalaka réalité te. Soko zeko tambola olati kitoko ozeko kanisa bato yonso bazeko apprécier yo. Surtout soko bato bazeko tala yo. Vraiment. Maintenant moso bato bazeko talo balobi mais tipo alati combien de couleurs. Mais tipo yo biloko nini alati ayebi anena. Vraiment. Bato mingi balataka makambo bilamba bakoma na anglais na kozonga na fil du dos na ngai. Tozala wana tokimisa bayo bazolanda biso te. Na kozonga. Ezozongela yema yo basalaki moninga tolengekani. Na kozonga. Lamukela eza kolamuka ndenga ka bango bamilobe. Lamuka eza ya kolala. Bato balobi lamuka bati soso abeta kokolio ko po bato balamuka. Batika biso bayindo to la. Biso neto kolamusa bayindo. Bokoba. Omoni tango biso tozé koloba pona 4e président. Tozalaki koloba biso to protégeaka président Kabila était un individu. Mais to protégeaka kiti ya bokonzi tikala libre. Po nini? Po to yebiete. Uta 1960 to joie indépendance était. Indépendance to sengaka le 4 janvier 1959 ezalaka hypothéqué. 11 jours après, en 1960, le soi-disant indépendance, 11 jours après, Moïse Tchomba sali sécession katangese. Kalonji du Tunga sali sécession kasaye. Mboka uta wana tozongo yo Jansen Sarobaki après indépendance égale à 20 indépendance. Et là que Bongwanate, le sol et le sous-sol appartiennent à l'État, quel est l'État? L'État colonial. Tilelo et Tigala Kindegyo. Or on a biso, peuple congolais bénéficie quand même. Vraiment. Iranium menabiso, colton nabiso, pétrole, nzete, zamba, mai mon pepe yonso ya biso, ezei ya bato moko songolo. Vraiment. Bato wana bakoti aka président oyo balingi. Ba préparaka ba rébellion na batango yonso po bozala na moi dire. C'est-à-dire dirigeant yonso ko s'opposer na bango azena contre bango. Voilà, ce qu'on s'opposer na bango, ba telemiseli yo rebelle ya ko combattre. Biso religion africaine ne songanzila mokobi misala ya 1921 abandi kotangisa bayindo abandi koyebisa bango cause ya souffrance ya peuple congolais, cause ya souffrance ya bayindo ya ba africain ezeba dirigeante ezeba impérialiste matata machali mokabi bomanyola malamu bandeko bandi bazana boyebi uswati bozonga na question bozonga na motune ezali ete ezozongela ye mai oyo asalaki moninga to lolengekani pamba te bango babundisaki mokonzi Kabila makasi kasi lelo pe tomoni kaka bandeko na ye bazaki na bango eteni opposition ne wana susu bazali kobundisa ye bandeko na biso ya lamuka bopesa pole ye ayebi yango malamu ayebi yango très malamu que oyo bazalaki ko manigancer kuna tango bazalaki neteni wana po bayaki ko kabwana na Genève te après bakor à Genève nde bakabwani mais sika le nouveau président Papa Félix Tshisekedi Tshilombo azelelo ayebi ete atalo biso tozalaki kosala président Kabila yango bakomi kosala bino bokanisi Fayulu azekaka marionnette l'opposition pembe bazeko utiliser oh ya solo wana mais il n'est pas opposant oh
mokambi bo manyola makambo ezali matata makasi po manyola penza bande ko bazana boyebi to pesa ka pole na bande ko banandi ingeta et si des partis politiques ya Martin Fayulu bisika yonso to uta sala le seul député à partir po bazo appui po bakendaka ko diembela pene ya IDPS boni bino bo djembeli na IDPS wan atalelo Moïse Katumbi parti politique na et banité ba diembela ka na IDPS pour ba combattre président Kabila nzoka ndo président Kabila tango biso religion africaine tozé koloba 4 hommes président Azena Bilaka 4 hommes président to protéger yé mondele armée opposition atinkoni na moto ya opposition lokola opposition mondela travaka na opposition na diaspora bomona ki ba propos ya diaspora ba finga président Kabila Rwandais Kanambe akufa lelo basala banzemu Félix Tshisekedi kaka premier ministre lelo Félix Tshisekedi aleki classe ba premier ministre akeya komi président de la République Fayulu tomboki Mindele batomboki diaspora tomboki matata majali comment expliquer te tokoyebi sabato fatia zeko mona lelo na Fayulu il ayebi yango bafutaka opposition pour ba boycotter tamboleli ya malamu ya ba dirigeant en place pour na ko maintenir ba pays africain na pauvreté yesika azala mayele na zongi ndengo tunaki ya akuti mboka ndenge ni akokuta mboka mabe président Kabila lobaki yango regret na ya makasi akokite ko transformer la moto congolais en congolais moto congolais la personne congolais et ça là qui mal interprété na ba diaspora na kama kape bande ko bafanda kana mikili ya poto bakoki bakota tabakour et ça là important moto lo bakaka français mais tant mosusu ba ko comprendre vraiment propos ya président Kabila lo ba regret na ya ko quitter ko transformer citoyen congolais na kama on a bande ko diaspora o pe bafandi na France et sika français ko lo ba maka ba belela ngo li boma fraki ya kuta bongo la peuple congolais comme non peuple congolais wana danger auto koloba président Félix Tshisekedi akuti nango lelo faut veiller nango peuple wana alinga maboko ayebaka ke président mutabongisa mboka balabala na ebebi azozela bakonzi ya mboka baye kotalela te ye moko bebisi balabala na ye bebi te ye moko bimi na fufu na ye elalaki chimani la ndenge biso bato kolobaka vraiment abimi nango na tonga boaki na terrasse mais soko baladero leki wana bino bapandisa ngo boleki na micro alors bi gouvernement ko tali la biso likambo yo tala soleze ko bimana na batera soyo abosani shimami la ye abwaka ki wana matembele ya abwaka ki pondu esangani sali jipotela e pesho e pesho peuple wana zinga maboko azila ka basalela ye devant peuple ya ndenge wana président Félix Tshisekedi azena problème omoni lelo ezalaka facile koloba ke kosala peuple sika touti bazalaki kokanisa mboka etambolaka automatisme na bateau magique président akoti pa bato babandi kolia akoti pa asimbi basalaire akoti pa banzile tongani ata tango Félix Tshisekedi azali koloba 100 jours biso tokoyebisa peuple congolais tokozila eloko te na 100 jours. C'est-à-dire, c'est un discours politique. Un discours politique. Pour Félix Tshisekedi na sali bilangate. Soko bako somba kaka miso ebimisaka makila na miso. Saint-Charles. Bibembe ya dula bisuka ya dendon. Et aussi il s'apasse ya ba congolais. Donc 100 jours wana et que ça en fait. Mais la première des choses, il fallait investir dans le peuple congolais. Il fallait investir dans le cerveau du peuple congolais. Au moment où le peuple congolais va quitter si molato. Veste comme il $10 et moto à miton d'ici veste. Ce que mon est foutu, veste on est représenté le côté. Ça ne sert à rien de quoi le poto balobaka. Tolobaka yango tango yonso to defaka côté à bateau, on ne construit rien de bon dans une fondation mal assurée.
Fondation ya peuple congolais est mabe. Oyo président Kabila a kokipete ko bongise ça qui regret na ye. Et puis na tango nini e utikala. Na tango ya Mobutu mentalité wana ça qui be ya mabe. Muse Kabila mekaki ko corriger ngona fimbo. A corriger ki moi na kombi bato batikala ko kabola makolo. Po tozaki ko fanda kala na kombi, to ebite soko bino boaki ya kokola, to fandi toze ko kotisa na makolo boye. Eza la mama bokilo mama mokolo bokotisa ni na makolo. Muse Kabila frappaka fort. Félix Tshisekedi azali kofuta masumu oyo ya salaka. Tango oyo toko permettre yango te. C'est vrai tout se peut ici-bas. Et sengela ki amona yango. Posoko Kabila ebisaki eke mindele wane sika bokendaka. Baze mabe. Ainga ki andimate. Mais na tango sika fayu akomi ko sala ye yango. Et si ka fandi lelo na ndako azali koloba oh biso to salaka Kabila ze mabe. Matondo mingi o biso to salaka Kabila ezaki mabe. Nde wana tozoko bakati na émission na biso ya tolo belango ndenge tozo rappeler to ambaki pona bino o mokolo mwalelo ndeko ndombele botale mopandi sango ya lisanga ya religion vutuka fumuki mbango ya solo na bango nde tozali kosola kolande la situation politique ya mboka na biso epa wapi mokonzi ya mboka na mboka na ye ayaki bongo kokuta kasi tokozanga te na koyebisa bino tango nyonso bolemba te na kosabonner na chaîne na bino Congo Conscient TV. En tout cas bozwa pe temps ya ko partager vidéo bozo la lelo ya solo ba commentaire na bino pezanga te po ya monde zo sala vraiment promotionnel ya solo na zali bongo na lisungi ya ndeko Christopher Sangongo azali bongo na sima ya caméra lisu likolo lisu nde zo sala ete bozwa bongo ba bilili ya kitoko boye na bisika biso bino bozali kozwa biso kasi tozali bongo koba na kati ya émission na biso ya solo motu na mibali kozala ete mokonzi na biso Félix Tshisekedi est-ce que aza prêté topé akoki ko futa karma po ndeko Bojo Kongolo yenga na iteni ya Canada nde batuni bongo pambate babi bazai bae oyo bamoko ya bayo batangi siku mia semolo anza oyo bino botangi si na kati ya religion vutuka batangi lo ya karma bino bolobi ete papa Tshisekedi wa mulumba kime ya balongo to pe ya tata mokeleza na bisika oyo bango bazali babundisa ki bokonzi ya Kongo makasi nde wana mapamboli penza ke landi bango. Est-ce que mwana aza wana te pona kofuta karma oyo ya papa na ye to lolenge kani bo pesa poyo. Matondo moni nsiku obiso to lobi mayele ya boyebi ya mokili ni beko bya likela ezeko tangisa biso soko libebi lizali libongisi likozala. Soko tata salaki libebi kalikile ezeko tambola ko betema na mokili. Bakoki kopese mwana ntango ya kosala libongisi ya tata. Boze komona ba kombo misato yalaki na 1960 ezongi. Tozalaki na président Joseph Kasavu. Jika ezongi. Vital Mwanda azalaki na 1960. Moïse Tshombe azalaki na 1960. Lelo Joseph Kabila Jika ezongi. Vital Kamerhe azongi. Moïse Katumbi azongi. Mpo nini ezongi ndenge wana? Mpo ya koluka ko réparer eloko oyo ebebaka na 1960. Bandeko balandi moto mojali awawa. Spiritualité ezete oyo bato bakomonaka na nzela. Moto moko atelema lobi sharaka bondo boroshira shira bara. Wana spiritualité non. Spiritualité est basée sur ma principe. Papa Etienne Tshisekedi atamboli ndenga tamboli a trahir mboka. Voilà ce que moi no yazema kila na ye. Akoti. Est-ce que kofuta karma ya moto ya bobi mboka ndenge akoki ko sala réparation. Ko bongisa maye ya mabeta tata na ya lonaki, po tata na ya jwa kimia sika zena mokili ya molimo. Moko bopesa poli na eteni wana po ezali makasi bandeko balandi botika toujours penser na Congo Conscient TV pambate matata majali na émission ya lelo bozozwa pole kolandela mayema leka mayema zali pe mayema koya boko babongo bosembo yali papa Tshisekedi azene sika ya kimia te na mokili ya molimo na lolenge kani bopesa pole na lolenge kani basorfaka mondele mpo ya konyokola peuple. Cause ya déstabilisation ya mboka oyo bango basé na kati.
bazwaki tango ya kosala ba réparation na bomoi na bango. Yambo bazonga na mokila molimo tolandaka ba émission esonga nzila zekolo ba papa Tshisekedi. Liwa oyo kobangaka d'une manière ou d'une autre ko twa bien. Pour liwa ba kokima kango te, ato bangi yango mokokima yango te. Vraiment. Bolo babo sembo na bilenge sika mboka ekufelaka po bango bayebi. Batata na biso wana batikala ki fidèle na mondele po ya koluka ko sacrifier peuple. Bazalaki koyeba rébellion armée, rébellion nini eze commandité na mondele. Mais batikali ko dénoncer yango à la seconde te. Batongi na mokila molimo. Mokila molimo ko sepela na bango te. Ya bwana to. Lelo mwana na bango yeyi. Pour ça la bongo réparation ya tata. Bilakeli et Kangaka. Continuité nango ya laka. Libongisi nango e ya laka. Tolobaki eloko moko. Yé tata tikaka slogan. Mais conscience ou na conscience entre guillemets. Le peuple d'abord. Yé tikali ko sala yango to no ya peuple. Ata bandaki koloba yango. Ata mokolo moko. Soko lelo mwana réussi. Banda bakine ko bima na masasi tuna. Voilà. Soko réellement yazalaki koloba le peuple d'abord. Et kazalaka na souci à peuple. Alingaka bala na Mouzé Kabila. Pour Mouzé Kabila, alobakani peuple va se prendre en charge. Yé moto soi-disant qui peut koloba le peuple d'abord. Soko babalana na tango wana opposition ngake kufa na mboka. Vraiment. Ndeba fayulu ya lelo bazeli susu. Opposition ngake kufa na tango ya Mouzé Kabila. Po bengaka ye yakatusala. Ba pesi fo mona eteni. Fo sosola eteni. Mokila molimo luki réparation. Il y a eloko oyo erataki na 97 to na 97. Mouzé Kabila. Oyo alingaki asala na le plus vieux opposant. Papa Etienne Tshisekedi. Mondela boya ki manjoli nzo akotaki na kati. Tala ndenge baye ba bendi yango lisusu lelo. Ba pesi bali ba bandela histoire. Ndenge lekaki na ba mibu ya 60 ba reparer lisusu. Pourtant yoso mokila molimo ezeko beta calcul esengi bosomi ya baindo. Na bosomi ya baindo ba récupérer président Kabila. 4 hommes président ya prophétie. Abundi po na bosomi. Abendi sika continuité ya opposant. Le plus vieux opposant. Où est représenté lelo na mwana Félix Tshisekedi. Kota wane loko tata na ataki ko sala yo sala yango. Soko asali yango et que sepeli si mokila molimo tata ju moi ki. Toko bana mission na biso ndeko ndombele bamba te toko kiko kanga mapenza na eteni moko te wana ndeko Christopher Azo sala nga bongo signal na simabilili ete ngongezali ko pusa na kasi motuna mususu ekozala lelo tomoni ndeko na biso pasteur soki toko benga évêque lokwa ba ko benga ka emukuna asili ko telema na tina ya kokotela mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi ko landela bongo église catholique ndengo ezali bongo kotungisa mokonzi ya mboka ezali pona nini poete bazali ekolo moko ya baluba tope poete église catholique na bango ezali ko simba te nde bazali kokote ya mokonzi ya mboka bino bolo lengena omoni ndeko na ngai kuti pe bandeko balandi pasi ezena nzoto ya moto ata soko ko betela oli sola tobi mawen ozeko yoka yango te sikande na bango ba ifake mukuna na ba Félix Tshisekedi ba oki pas au président Kabila ki koyoka vraiment tango toze koloba catholique azé faculté ya bonzambete catholique nde démon ya bayi bango bazé ko s'apprendre na biso idepes na catholique azaki ko offrir idepes cadre bazaki ko tia 50-50 catholique apesi idepes cadre idepes apesi ba combattant babimi libanda bakie ko tia tout omoni lelo catholique akomi ko pesa pe fayulu tolala cadre la muka bolo bala muka ko naze ko balala soko bazai balamuki na eleko yeto komi na tango yeto komi bako twali susu te mbongo ya mondele po ba déstabiliser République démocratique ya Congo vraiment au sentir te que passage ya fayulu na bamboka nyoso komi ko susciter guerre tribale motambo ya mondele omoni donc na motuna na bino à côté libre ndeko mukuna soko akoti pona ekolo
mais c'est que déjà catholique à Kamabe. Pour argument on a le bilelo, a dû en à l'élote. Vraiment. A dû en à l'élote. C'est que baye bakamakam. N'a quoi faire conscience il y a population peu vigilance na bango. Boye ba que bateau basé imiter mamabe. Tango na ba propos ya yé et fait que mon kunaze koloba catholique trop c'est trop. Or tango lobi trop c'est trop. Pour yebi que catholique abanda kala. Or le loyer étant pasteur, étant évêque, représentant il y a masanga pe, il y a christianisme belé. A kokia loba na catholique et l'autre côté. Pour Bible il y a tena lipeka. Catholique ndé asali yango na simanda. Yango ba yebisa bango touche même na lo. Omoni lelo a du courage wana tant mon soupo non il y a tribu tant mon soupo non il y a intimité donc le baka tête tribu mais tant mon soupo amoni penza que catholique c'est ka toucher montonaye bazala ka pene fois loba mais mabe ya mosengo nanya yebi yango te ba yebaki yango mais loko les alaki neteni na bango bazaki ko pesa bango cadre moye ba dénoncer réalité soko na bomoi erreur ya makasi mi balé Tata Tshisekedi ya sala. Ya ko sala politique à chaise vide, mosengo catholique. Ya ko kenda ko prêter serment na ndako, mosengo catholique. Bango toujours à la tête. Bango à la base. Omoni lelo évêque moko na du courage wana matondo na bino bandeko balandi. Tango ne songa nzila salaki ko bango fumu ku sur religion africaine salaki ko bango catholique était. Bondimaki lelo boyoki bato na bango babalukeli bango ingeta bako balukela bango posika ba comprendre pe ba sentir loko président Kabila azalaki ko sentir tango bango bazalaki ko sangana 50-50 po ba s'attaquer matondo mingi wana tozoko bana kati émission na biso ya solo to mbele kibino ndeko ndombele botale ya solo lisu ya Tchakou molobeli ya religion vutuka fumuki mbango ya solo na bango nde tozali bongo kosolola ya kolandela bongo situation politique ya mboka na biso ya solo matondo mingi na bino bayo bozo pesa biso maboko tango nyonso wana na moni tuzo na Canada na kolemba bino te Zelda Ipo mama mso tozana bino elongo Charlie Banks et Arlette Mafuta ya boss ting Cristiano Ronaldo esika bozali bambote mingi na bosani te longo ki mabel anen ne makuiza mbasi toujours na Canada na Montréal ba soutien na biso ezo sala penza ki toko makasi ya solo tozoko ba na kati ya émission na biso ya solo motuna mususu ekozala ete kolandela nyonso ezoleka na bokambi ya président na biso oti kokota Félix Tshisekedi. Est-ce que motuna ekozala est-ce que Félix Tshisekedi a na chance ya koboma opposition auti lokola motu soki tokoki toloba bongo ya opposition pamba te awa bakaka bakala mingi te tango tozali koluka premier ministre ya kotia na mboka na biso bazui na IDPS ndeko Sami Badibanga bango kuna balobi yete bazui biso lisusu ndeko Bruno Tshibalawa azali lelo balobi yete bango bazaki na posa batiela bango ndeko Félix Tshisekedi kasi oyo azui bokonzi lelo yo ye lisusu te. Est-ce que ça na chance ya koboma opposition po auti lokola tête pamba te IDPS pe ezali lokola mama ya opposition bolobi lolenge kani opposition et Koufaki kaka mokolo président sortant na président entrant bayambenaki opposition et Koufaki vraiment omoni o falu azeko saleze solo ya pilipili na liboka omoni mondela azeko luka fonder lisusu bako souffrir moi mingi pour religion africaine pe sénateur omoni ekomaka pasi soko bato nyonso na bana na ndako bakomi kolobaka te mama na biso aka mabe liboso bavoisin nde babanda ekoloba mama wana ya ngambo aka mabe mais lelo sika na bana na ndako bakomi koloba mama na biso aka mabe wana ekomi dangereux soko pe obongwani te seke kobunga kala to kotika mokili omoni bafayulu bajonga batale sika to contrat oyo basignese fayolo eze kaka po ya ko bebisa nouveau code minier oyo président Kabila tombolaki peuple congolais esengi ba la mayele nouveau code minier
nani nda kozala bénéficiaire na ngoya ya peuple congolais. Bon, tango yo fayu la djui misolo et pas ya mindele pour le cas de stabiliser détruire les sous et le wana président Kabila tikala ki ko bongisa oyo ko bongisa peuple na mikoleze ko ya ndenge professeur loba akotika bato na boumute alongwa bundi alongoli bato na vraiment akotika bato bazui tala bongise libiso ndenge to ko djila nouveau code minier vraiment fayu le lo zeko bunda kwa sala ni na peuple congolais poazo bokonzi atwa bokonzi kwa sala ni wana bangonde bazana makanzi kasi bango boze bapandisa ngo bakotuna kabino mituna te mais mituna wana ba peuple congolais bo mituna président Félix Tshisekedi alaki Monsanto yambwa kota bolingaki ye na motema ya bokiti batia premier ministre oya utina na IDPS bobo isami balibanga Bruno Tshibala uta na IDPS bobo bolobi tata atika kabe kombo testament tata salaka esengaka Félix Tshisekedi ou rien. On a pas failli la salaki moins important. Mais le Félix Tshisekedi, président de la République démocratique du Congo, élu démocratiquement. Bino Bolobi, Baïbaki, Bavoya Fayoul, Nanya Salaki na Seni. Ni Chol, ni Mosengo, Moko na Banga Sala na Seni. Interview, il y a Chol et Tangauti, pas chef de l'État. Awa Kakana, na janvier. Alors, c'est l'organe censé yako bimisa. Résultat ya maponen ezeseni bongo lelo mosengo alobi poni te bazena makambo ebele ya kolandela ndenge ba matela bana ya bato pédophilie. Troisième personne ya Vatican chargé soko ya finance ya Vatican autosala condamné coupable na pédophilie. Tala makambo ba mosengo bakoki balanda bakotisa lesbianisme awa bakotisa pédorastie awa catholique babomela biso ba prophète ya baindo catholique azena ino na réparation belé lelo na soni bakomi komeka ko féliciter awa sho la félicitaki kuna mosengo alobelo ko mosusu baze kotia confusion baze ko luka ko installer climat d'insécurité ndenge mozito lobaki na plateau ya TV5 balingi ba embrouiller tango baze ko lali sabino pongi ate sho le côté komaki ko féliciter kuna baze ko luka ndenge ya kokotisa mandoki ndenge ya kosala mitambo mais tokeba po le koyo opposition c'est kufaki na peuple na milimo esangeni mpo ya Congo ini effort matondo mingi na peuple na milimo esangani po ya Congo ini effort kasi tokozanga te na kozongisa matondo na bino bayo tozolobaka kaka tango nyonso bozosunga biso wana tokosani te CG Mbala Mansanga balobi masolo ezotambola kitoko makasi na bosani te grâce Kabila patron na la baronne babiozana biso elongo ezosala kitoko makasi longo ki mabela même kaka ndenge tosololaki ne makuza mbasi bozala na biso elongo wana tozokoba na biso na biso kasi tozokende na koshite ndenge bazotalisa biso na nsima ya bilili pamba te etando ezali ngonga ezali motuya nde bongo motuna ekokende kosukisa manaka na biso ya mokolo ya lelo ekozala ete religion africaine evutuka funguki mbango apport na bango to pe apport na bino ezali nini kolandela bokonzi ya président Félix Tshisekedi pamba te bazalaki bayo bazalaki libanda bazali kobundisa bino lokwa bozaki bayo bozalaki ko soutenir bokonzi ya bokonzi ya minei bango bazalaki contre bino sika bazi bokonzi boko soutenir bango to pe lolenge kani boko tika bango po bafuta masumu na bango to lolenge kani maloba na mboko na bino matondo ndeko na ngai kuti nalobaki yango ne bandeli ya masolo kiti ya bokonzi nde to soutenaka tolobaki yango biso rôle ya religion africaine rôle ya mosala ye bapesi ne songi ya nzila ko accompagner bosomi yango ntina po omoni ezena biloko mibale kotala na komona deux choses différentes bato belé bakotalaka kasi bakomonaka te mais religion africaine azali kotala base komona oyo eleki t'organiser l'élection biso moko tala est-ce que vous que Sarkozy français président français a defaka mbongo ya Kadhafi lokwa zeki di anfuka
tango Kadhafi akomi kosenga misolo asangeni na baninga ne babeta bombe na Libye bapanza te basambwisa Kadhafi qui dit en fouka mais français président ya ba français ya mboka nini France pays de droit pays développé pour basa la élection akei ko défendre bon mais biso sali yango biso sali yango sans ko défendre bon si tala 4e président pourquoi pas ton dimake ala ki bongo président ya bilaka ata le peuple congolais n'a féculé basé comme on ngolo ko eloko pam mais ne loko tolobi ba comprendre kaka soko France pour organiser l'élection qui dit fuka na bango ya Sarkozy akenda ko défendre bongo ya bato donc ce n'est pas facile donc il dit fuka futa kanyongo afuta kanyongo te et oui batongo balaka o sengi nyongo bobundi ndenge moko Kadhafi asenga nyongo elukela makambo assassinat président ya bato pona mbongo mais balobela ngote te ba kolobela yango te okoba biso to sali ya biso na ndenge na biso religion africaine esika ye ya bowana pour lobaki yango bala bato bakota soko na bamwangisi vuva mu TV bakota na moindo télévision bakotala ba élément nesongenzila lobaki yango président Kabila kotika biso mboko yo tango tokozwa bonsomi ya politique yango rôle la religion africaine quoi accompagner président Félix Leroy Kotuana afandi ne bonga wana oyaki kaka te po bo soutenir bokonzami na yika si bokonzinde ya Congo tata bongo Mobutu asalaka politique à retour à l'authenticité soka koyaka po appui spirituel ezangaki lelo bato baze kotanga Félix Tshisekedi 5e président biso tolobaka prophétie Mfumu Kimbangu suka na 4 présidents président Félix Tshisekedi azé premier président na eleko ya bonsomi bonsomi wana mondela ze ko combattre yango religion africaine pe angwanzemi wana po ya ko accompagner yango penza rôle ya religion africaine bonsomi ya baindo bagute nango bolamu bomengo ya mabele na biso o tata mokeli atiraka biso peuple congolais à vivre nango milimo ya bankoko na biso bakundama mobimba oyo bakatama mitu oyo batumbama oyo basila na baside ezwa lokumu wana bozobeta likofi na nkanda to lolenge kani ndeko ndobela biso beta kosaka biso to sakaka kosaka ya linini boso so tolobaka na bisibu mondele ya yakawa bazolo beze tando bandeko bazamwa ngeta eze tando bakoboto kona wenze bino busaka ka bisibu bakoboto kona wenzete suko lingo boto fo bata yango makambo mosu to sala ke tikala kaka moto abeti likofi na mabele omoni lokwa zeko sala comédie metola la tola muka mondela ndimaki teke décembre oyo ekoleka kimia mais tango yonso bangunza bazalaki kosaka bazaki na posa makile tanga na balingaki makila etanga to fadi muketo yoki ana Gabon bayaki bakaske nini balobi yango pe ouvertement bas militaire ba commandant na biso bazali na Gabon soko bitumbe bandi bakokota po ba attaquer soko ba defaki mbongo ya transport ko bango ba mesene ko defo ba yelaki na Gabon bakoluka ndenge ya kufuta lisusu matono mingi bande kubalandi kasi bo souffrir bongo ya pamba teta ndo ezali bongo ngonga ezali motu ya ndeka kaka tokolobaka kasi bino na bozolanda biso na Congo Conscient TV ato yaki kaka na tina ko conscientiser na tina ya kola musamakanisi nde bongo lisusu bolanda biso na Vuva mu TV 2019 wapi lisusu tozali lisusu na Moindo TV epai wapi bokozwa manaka o ezali bongo kola musamakanisi ya baindo pamba te ndenge kaka tokolobaka na molongo mobimba loposo ezali konyoka makoleka loposo Moindo ezali te moto Moindo alobi ete afandi na mboka o etondi kita kasi ye moko mobola ya mbotala tina ya manaka ya boye kosalamaka na tina kola musabongo makanisi kasi pona lelo tozali kosukisa émission na biso ya mokolo lelo kasi tokozongisa matondo na ndeko ndombele botale na lolenge kani bopesaki ntango pe ntina ya koya konola bongo na mituna na biso matondo ndeko na ngai kuti na libengisi na bino tolobaka tokoyi kozanga ya kolia tokoyi kozanga ya komela to ya kolata mais tokozanga te mai ya ntina ya koyebisa bandeko bayindi mpona kosukisa boni moto bapesi bilia te aleli nzala ze na kanda moto moko aye kosunga ye apesi ye bilia asiliki makasi koleka te basilikaki ntango batiaki président Félix premier ministre te mais boni lelo akomi président basilika makasi koleka botikala na motuna wana botuna mondela kolukaka nini mpo ya mboka
matondo mingi waneza ki bongo abino ndeko ndombele botale tango nyonso tokozala kana bango tokolobaka ete bo tenir biso rigueur te pamba te ezalaki kaka lisolo ya papa na mona na ye nde wana tozali bongo kosukisa émission na biso ya mokolo lelo kasi tokozala ingrate na kopesaka mbote na mameto mama social CG mbala matsanga ya solo bosimbela biso papa tobosani te Grâce Kabila Patrona, toujours na Canada. Yenga Kubi Tour d'Afrique, Longo Kimabel Anen, Bojo Kongolo Yenga Masolo ya Kati Kalamini te Congo ya Bwani apona bilenge ya Bwani atuko telema natina kola musama kanisi ya bilenge natina ko sala musala we ko tombola loposo moyindo pe ko tombola bongo bilenge pamba te soki elenge ya tombwani nde akozwa bongo makanisi ya ko tombola bongo lisusu oya ye mboka tope oya ye mabele matondo mingi na super ngala 9 lumière matondo mingi na mokambi na ngai pero kwa kombe na bosani te nzakomba iko vile na nzenze ozelongo ya solo esengo makasi koyeba ete bozali bongo kolanda biso na bisika biso bozwami ya solo kimia etikala na mabota na bino tokutani pola mbala sima nde tolobi ciao.